Yango oyo perruque, yango oyo ya closure, sans closure, eh? To basu nini? Babini o perruque, okosala perruque ya brésilien sans closure te. Ah! Ezalaka nango yaya lia baclosure ezalaki te. Tobanda kosala basuki na biso sans closure. Alors yango oyo nayeli bino, yaya, zwa yango bien, zwa yango bien, zwa yango bien, Zwa yango bien. Omoni yango ndeni sans closure, evai nango ti, evai nango ti, hein? Taka na suki na nga nde eza milai boye, eza milai. Nayebisa oyo yaya, hein? Eza milai ya kosakana te, hein? Zongoka nde eza milai boye ti awa. Sikoyo na plante na bayelango, na plante na bayelango fort. Yango na bi natia yango kaka perruque, napoza yango perruque. Zelo ozozwa yango ndeni nasali yango, hein? Ozwa yango ndeni nasali yango. Yo moto osengaki, yo moto osengaki, yo moto osengaki, yo moto osengaki. Obi ya Rit osaleli biso perruque ya baclosure. Sikoyo tosala nde nini? So ndeti naza na closure te, na osala ndenge nini mpona nasala suki na nga ebima bien? Osala nde nini, yaya, mpo osala suki no ebima bien? Yango na oyebisa oke la tozalaka na baclosure te, tosalaka suki. Donc nde tosalaka suki la tozalaka na baclosure te, eloka ndenge moko ndenge omoni mpe sikoyo, yaya, suki yango nasali sans closure. Eza kitoko, eza kitoko, eza kitoko makasi. Tala, omoni ndenge evandi, ozwa yango, Ah, ozwa yango nde evandi, kitoko makasi, kitoko na elengi, kitoko na elengi. Ya bongo yo s'abonner te, zela na zela, zela na zela na zela. Yaya, os'abonner te, mais faut s'abonner te, faut s'abonner, s'abonner, s'abonner mpo ozala na retard te ya oyekola suki yo moko. Il faut sala suki yo moko, osepela ozala suki na yo basala ya Rita asala yango na maboko na ngai ya problème te na kosalela. Mais mingimingi mpe eza mpe bien so yo moko oyekoli ndenge nini osala suki na yo. Sikoyo nini oyo osala? S'abonner. Nini oyo osala, hein? Mwa commentaire mpe so ezali, yaya, bwakelanga commentaire te mwa, soki osepe nango, olike, eh? Oyebi ka nde eza. Tala, Elenge kitoko, Elenge kitoko. Babi kitoko ya mwasi, yaya, babi kitoko ya mwasi, yaya, evandaka mingimingi na basuki. Po soki otie maquillage, suki no ya minzembele, ya ebongi te, Il faut suki na yo evanda mpo lere ekutana na makeup na yo, yaya, obongi, obimisi elongi moko boye ya fête, obimisi elongi moko boye ya fête, yaya. Yo moto na babrésilien na yo ebele, etonda yo ebele na ndako, kokanga yango na sachet te, kokanga yango na sachet te, kobwaka yango mopanzi te. Zwa yango, bimisa yango. Tala, ta nde na olakisa yo ndenge nini okoki kosala suki na yo même sans closure. Wana problème moko te, wana problème moko te, même sans closure, hein? Kitoko, hein? Napesi yo goût, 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 hein? Nalela bino trop, nalela bino fort, nalela bino ebele, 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 ebele. Koskip te, yaya, zala, balobi. Suki ya mwasi lere ozosala, zala na patience. Yo sikoyo nini osala? Za na patience, koskip te. Za na patience, otala ndenge nini yo moto osengaki, ndenge nini okosala suki na yo ya brésilien oyo so osalela ata ndenge okosalela yango, ata oyo ya sika olingi otiango na perruque, ou bien ata ya kala, kobwaka yango te. Osombaki yango na mbongo, kobwaka yango te. Peigner yango, sokola yango, peigner yango bien, zongisa yango, sutia yango na perruque ya osepela nango osu makasi, osepela nango osu makasi. Nde kanga na sepe na oyo yanga lelo, na sepe na oyo yanga lelo makasi, na sepe nango makasi. Sikoyo nini oyo osala? Koskipi te, zalaka bongo, zela nalakisa o étape par étape ndenge nini nasali perruque yango, hein? Ya mosu okanisa ete eza perruque te, ya perruque ya yango na longoli, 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 yango na longoli. Omoni yango, ozwi yango, babisiko. Talaka nde nabimi boye, mwa poudre na nga, mwa crayon na nga na tie. Sikoyo soki tala suki nde eza saleté boye, ya minzembele kitoko te. Bote tobalisa yango na suki tolandi. Bomona, nasi namati déjà, namati déjà basuki na nga yango oyo nasi namati. Naokende kaka ndenge moko, ndenge kaka tosala ya basuki nyonso. Eza nango na nsima, eza nango kaka ndenge moko, mais na liboso nde na olakisa yo nde nini okosala mpona na ndenge kaka ya bomba sekele, mpo toa na closure te, mpona yo mpe oyekola ndenge okosala sans closure. Wana tourne mpona alakisa yo nde nini eza na nsima yango oyo. Eza mpasi te. En tout cas, vraiment faut koserrer, hein. Soki totie spray na yo, oserrer, oserrer, oserrer makasi, mpo brésilien ezala mwa moke makasi mpona kokanga colle. Mais 27 pieces ezala, soki otia yango kaka mbala moko, ekangi. Oyo nde ezala mwa moke mpasi mpona kokanga colle yango wana. Soki otie, o make sure oserrer vraiment. Nacontinue kaka kotia colle, tozomata. Ezwa nango nga vraiment temps mingi te, mpo eza nango ya closure te. Ya closure ezalaka mwa moke temps, mpona il faut tonga nao closure. Osisi kotonga closure, après obandi kosala makambo mosusu. Siko oyo ekende nango mbango. Naserrer ande naoyebisa bino, naserrer nano, après natie spray, après naserrer lisusu, naserrer lisusu. Donc naosala ya sans closure et puis ezala na mopanzi, hein? Ezala modèle yango ezala na ndenge ya mopanzi. Tokoba dadadadadadada. Awa liboso nanu nazwi na mesure, comme nalingi namata côté oyo, naleka sikoyo na côté ya likolo ya matoi. Nazwi mesure boye, après natie colle na ngai. Après oyo na olakisa bino nde nini okoki kosala ya french, ya ndenge okosala brésilien na yo na ndenge ya french, na olakisa yango awa. Na ye nakutanisi yango awa na likolo ya matoi, naserrer, naserrer, naserrer. Ale, nazwi spray na nga, nalandisi. Omoni yango, yo moto omona kande na yesaka, yo moto omona nga na otala nanga kaka na caméra, eza mokie, mais naotala na caméra, mais yo moto omona plus koleka nga. Yango ye nakusaka mwa boye po omona ye yango. Awa na tema nalobaki ke nakesala yango ya mopanzi, eza na mopanzi kote oyo, yango wana naomata mingimingi nyonso sikoyo mopanzi oyo mpo epesaka nga deja shape ya side oyo. Ozomona yango, donc nazopompe vraiment spray na ngai na ligne oyo nasaleli. Natie suki na ngai kaka bongo nde naosala. So otie wana, olandisi spray bongo nde omona soki mpe yo moko osentir yango, ata eza ya nini, ya perruque, ekangi yo na motu te, mais nde kaka yo moko ozopose, osentir yango ekanga yo motu. Bon, soki ozomona makasi ya komisala yo moko te, nde ngai nazomisala, mpo ngai vraiment nazala na ngai robocop ya suki na ngai, motu na ngai moko. Namesana tellement trop, nayekola mpe trop suki na motu na ngai moko, yango wana nazala na ngai na difficulté te. Mais yo soki omona yango ekokoka te, okosalela mannequin, okosomba mannequin, osaleli mannequin. Mais mannequin wana, faut tala soki mesure nini oyo aza nango na motu nango, soki ekokana. Faut okeba place wana, po soki oyebi te, okosala kosomba mannequin, okosala no mpe na motu ya mannequin mwa lere olingi olata bo, ekoki yo te, mobulu, ekoki yo te, mobulu, mobulu. Donc faut make sure vraiment mannequin wana eza na mesure ya motu na yo wana. Omona lere olati boye un temps, mais soki eza na mesure ya motu na tosambwe, obandeli mosala, obandeli yango mpenza ya zero. Ekimi nga na maboko awa na seri koto, mpo lokola naoleka na nsima boye. Ai, ah. Ya milai na ngai ekoki boye, na basaka lisusu lini moko ya milai, esili, tikali juste ligne moko pene yango kaka, mpo evandaka deja lisse na motu. Ya yo moto otonda mpe na babrésilien lokola nga na ndako, hein? Kobwaka te, kofinafina yango mpe te, otiango na sachet mpo ekokangama, ekóma mabaku, ekóma mabanga. Awa na ye kote oyo mpona nasangisa, mpo nasangisa na place wana oyo nasukeli na mopanzi oyo mosusu, naosangisa yango. Zala alakisa yo nde naosangisa yango. Eh, omoni yango eh? Nasangisi yango boye. Boye nde nasangisi. Ale nabosani spray te na pompe. Na pompe. Suki na ngai etondi kitoko. Sikoyo tolingi tokota na liboso, nalakisa bino nde nini masolo yango ya sans closure, nde nini tolingi tobanda yango, mpo ebandaka nde sikoyo. Sikoyo nde nalingi nabanda histoire yango ya sans closure, kaka ndenge osengaki oyebela, oyekola ndeni okosala sans closure, hein? Na tourne omona nde etondeli. Okay. Yango oyo elenge, hein? Kaka ya milai boye, mo omoni ka ya milai boye. Sikoyo ya milai boye, soki oplante yango, la na plantaki yango, eh, nazalaki vraiment dérange. Yango na préféré mingi mingi ekota nango na perruque, po soki ekoti nango na perruque, eh, nango bien makasi. Ozwi yango, eh? Ozwi yango, eh? Tokoba sikoyo, tobandi na oyo awa. Yango oyo omoni, eh? Donc awa na ligne oyo mpenza ya ebandeli nde place opose suki na oyo ya liboso. Lokola eza ya mopanzi, Lokola eza ya mopanzi na kote oyo nde na opusa yango mingimingi ke na katikati boye, naye nango boye. Awa sikoyo histoire awa eza ke suki na nga nyonso to na oya nango boye. Ai! Spray ekoti nga na misu e. Encore spray oyo ezalaka lokola alcool, eswi nga lokola pilipili. Awa boye natie boye, naokende ka na lina yango boye boye boye. La namona sikoyo esali nga, eh, epesi nga mesure ya bien mpona question nafungoli closure na ngai efungwama bien. Ale, Monika nde ekei déjà première ligne yango oyo. Siko fo osala yango siko pembeni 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 pembeni, kotia ba espace te. So otie ba espace, omona lere ofongola yango esala elakisa bosoto, epesa bosoto. Sikoyo fo natia boye mpo namonaka makambo naosala. Nakei lisusu na ye na nyati na awa. Fo onyata na liboso place olinga ezala na ndenge na ligne na yo, eh, ligne na oyo ofungola, onyati na wana apale, okangi misusu wana le osere. Apo osere. Soki olingi okosala boye ndenge nga naosala, mpo lokola naosala yango na mutu na nga, na mutu ya mannequin, na nafungolaka na nga te, nakendaka kaka naopuse, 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 naopuse ntina na osilisa. Mais lokola eza na motu na nga, il faut natala nde nini naofungola, naotala nde nini epesela, soki eza serré ou bien eza serré te. Boye napusi yango ti awa, mpo lokola eza perruque ya olongola, eza perruque, voilà, eza perruque, na olata yango na ndenge ya perruque, faut ezala ti awa. Nakoti yango ti awa te, faut ezala awa, mpo la na olongola cape, la na ozongisa yango na motu, evanda sikoyo très bien. Tokende, tokokende ye, yaya, azala na patience ye. Awa mondi na nalingi yango na tourne tourne wana, forme closure na nga, mpo place wana ezala propre, hein. Nasali cole na nga déjà, na pompe yango spray, na pompe yango spray, na fini yango lisusu, na fini. Ale, nasali yango sikoyo boye, ezala, hein, lokola peau de fleur. Oyebi kati lokola peau de fleur, oforme yango boye, hein, na peigne yango. Ale, sikoyo awa naza na awa naza na straightener na ngai, nazwi straightener, naoniata yango sikoyo na straightener, yeah. Aha, naoniata yango lisusu. Yes, esili. Sikoyo suki na nga esali deja, omoni yango e esali boye nde esali sikoyo boye. Sikoyo ekomi closure na nga mpona nasala finition na nga na place wana. Sikoyo awa nabongisa yango mpona esali mwa bapembe pembe ya spray, alongola yango, epesa yango. Voilà. Siko awa omoni sikoyo na nsima na yango awa, hein? Na nsima na yango awa, yaya, nde naotia sikoyo col place wana. Atie col ka ya mokie, eleka mingi mingi te. Ale, naye sikoyo place ya lidusu na ngai na mokie wana etikalaki, nadodi yango wana, naye kododa yango wana, nadodi wana. Ale, suki na biso esili yo, suki na biso esili yo, masolo yango esili yo. Siko na droit yango. Nakaboli yango deja, nati deja lune, nakaboli deja lune na ngai awa, naokawukisa. Sikoyo nini naosala? Naobouge yango sikoyo ezonga, yeah. Ezonga mwa moke nsima mpo naseche yango bien. Mpona naoseche yango, ezokangama na forme ya motu na ngai. Yango séchoir esala bien. Ntango osécher, osili mpenza moto wana kitoko. Eh. Suki na nga esili.